mbongo wana pesa nga $3. Yanina? Kope ezali yangai. Oh. Kope ezali yangai. Sikoyo kopi na yo. Na memi yo ozalaki no nelo côté vide. Ba pesa nga $20. Na bina yo sanje dije wana pesa nga $3 ngana jo $13 yo tika na $7 oza ko nganja mangai. Mais yo no sika tokoti. Eza kopi na yo mais sika tokoti bana bazoba. Po pesa nga $3. Sika mabe tali. Oza ko nganja mango ya yo. Oh, mama ya tendenge nini? Bakaboli biso $10. Soki ngai na kota ka wana te. Bana ba moni yo bazokima. Balobi oza malai. Bana bakimi ngai. Malale nini nga na jana yango. Bongo mutatela. Bana soko batali yo, balobi te yo baja komono oza kwa ndati kala. Nakoya kolbangwa basore babinia babandiko kanga bato bakaninga pona lobina yo. Ngai eza ndenge na ngai na tambola kaboy. Eza teke o sokelo ko nini te ndenge na. Menga na yo na za buka. Nga na ja buka te. Nga na ja normal, nga na bota maboy. Buka jali moto akuiva kisete. Jindete yo ta na tamboli. Bongo yo zo kiva. Oza ko tamboli kwa kamera yo. Tala silime pire. Ah muchari puri. Ah mutu. Buka. Ta buka. Pire. Ta kitone pire. Nako bakiselo kote ko tumu. Pire. Enzang. Pire. Enzang. Oza ko tamboli kwa kitone pire. Sikala yo ko nya pasa moniwa. Yo vinga na buka. Omoni loko senga. Pesa nga $3 na ebisu. Nakopesa kote. Okopesa nga $3. Nakopesa kote. Mokinjo. Nakopesa kote. Mokinjo. Enzang nakopesa. Enzang. Mokinjo na bino okopesa nga $3. Tala. Ota. Okopesa nga $3. Oh, nina. Mokinjo okopesa nga $3. Nina ngo ni yona na. Okopesa nga $3. Individu. Okopesa nga $3. Mokinjo okopesa nga $3. Citoyen. Okopesa nga Monsieur. Civil. Papa. Okopesa nga $3. Papa. Okopesa nga $3. Papa, madame nous. Kontiboyo kanana. Okopesa nga Enzang. Basaka baje sika msumene sika fufute. Kanga tana loketo. Mekukanga na kingote. Maître Kokike. Eza mbongo bakabeli biso mbale muto Papa. Okopesa nga $3. Tikai. Papa. Botelemi na nzela. Boyebi bien pe oto sana ngo mokonza mboka lobini. 1 mètre de station. Bilotane botelemi. Pas même 10 cm. Et puis dans ça la débat, trouble d'ordre public. Et c'est fraction. Mokonzi, yo telemi pene na ngai no to dana Ngaza mokonzi. telemi ngano na metre. Na yepona kangayo. Ozo soana 1 mètre. Bo respecter ngote. Mokonzi, soko ngo kanganga na metre. Sikala na metre kanginga. Na soko jana nga place ko kanganga ni. Soki soda kangi yoza kwa fragrance. Aji jamba bora zolo bana yoli kamozo kotisa te. Papa, tano isika yo zolo be. Mon commandant Thiago, tala bozo boy. Papa. Ndenge boza awa na minute les infractions. Les infractions. Parce que bozo tambola trouble public mboka eza na temps crise. Ça va débat ba dollar. Papa, toyo que infractions. Papa. Mokonzi. So kimeli ngai. Corona. So kimeli ngai kwa mpese nga corona virus. Papa. Ote kashlete po ni yango kimelio. So zaki nango menenge kimela. Bonga toko ya tia kango. Ngako kimeli ngai. Ngaza mokonzi yango comme exemple. Soko na changer katine akupi wana ko matenga moto na kufichie na katine. Boza ya kokanga mandenge bozawa. Weze boza ni infraction. Épreuve za nino bokangeli biso. Distanciation boza na distanciation. Yo moko pemene na ngai, yepe pemene na ngai kwa boza. Commandant Midou. Mokonzi. Voilà, na biboy. Tokangi des civils awa. Bozo sala débat na balabala au juste. Et loko bozo soignela eza nini? OK, Jazz. Otombe sika. Omalo ko toso wele la. Oh, enzanga kanga na kingo ko. A baby sele ko ngeme ya kafufu. To ute sika moko boy. Bakabeli biso $10. Eza copy na ye. Eza ki copy na ye, me ba pesi biso $10. Bana kutu baso banga ye. Balobi wasana buka. Ngana na sine. Na sine na koti na zwimbongo wana na pesi $10 na ye. Bete yo. Na bete yo mokinjo. Sela. Papa. Ba pesi $10 na yenga pe na $10 na nga. Lokwa tozo na nzela. Lokala kana bakisi na ye bakata na mboka. Ale, ayako betela nga yango na nzela. Na pesa $3. Mokonzi. Nde boza boy, boza nango a. Mokonzi. Yokaye. Ezawa. Mokonzi. Mokonzi kope eza ngai. Kope na yo omemi moto. Bokei wana ba pesi mbongolo maboko na yo. Olobi na ngai te kamato yo chanje donc tele ngai reference. Bon, sikawa ngala jako biso toko kabulango na regularity. Est-ce que ça kan ngwan? Bon, loko ta mo kinjo yo. Nako papolo. Papa.
baja kobenga Michael Jackson aja kotama kwa mtaja kobina pile conflit ngakanga ite soki na beaucoup na maboka l'état botika l'état akabola dossier commandant Midou retirer mbongo kabolela bango parce que l'état ça muto sala ya pesa ordre bisika de bo pesa prêt ato to pesa na l'état bongo pesa l'état akabola baja msenga $3 nanga pesa biso to kabola dis mais c'est pesa prêt $. Civique yo oja di na cha ko cha civique Monsieur Faglaza, ça va, yo pepe. Mokonzi bokata $3 na mbongo wana bokati wana bopesinga $3 nanga enzanga pesa na pesa na l'état kabola bino Pesa l'état kabola bino. bino bokoto msenga $3 Okozwa nyonso pesa. pesa oyo ozali ngo wana pe pesa buzo osala infraction balingi basala bino liquidation communautaire l'état linga séparé bino na ndenge moko bien muto muto kende poser na ndako na ye usa fe mokonzi bino bokui $10 Non. $5 ngai na kui $10 ya kui $5 Exécuter d'abord. Réclamation après. ida maana mboko sa pe bobozi kaka $10 na yenga bopesa na yenga na zongi ngana za mwana muke bozo mwana taraji na ngai bon L'état sala musala nao. merci premièrement bozana no ba citoyen première article bozana ba citoyen c'est ça deuxièmement infraction bino bosali discussion routière bozo sala discussion na nzela Trouble d'ordre public. bo violer d'ordre public troisième infraction na bino lokwa mboka ezana état d'urgence balobaki na biso distanciation ya 1 mètre na kashine na mesure bino bozana 30 cm boko deuxièmement bozana kashine te or boyebi ke mboka ezotambola na maladi eza infraction troisième infraction bosali yo longoli bilamba na yo kangi moninga na yo na kingo kuze blessure volontaire commandant Tiago eza infraction basali yango wana lokola bino bosali ba infraction bopesi mbongo oyo eza lokwa mbongo oyo eza moyen de liquidation Voilà. un commandant babord eza bongo te Eza bongo. moyen oyo komema biso na bino tokenda na bino ntina sociate mokonzi excuse yo ozolobi makambo likidi awa biso likidi oyo eza na kati te mpe makidi yango eza bandenge ebele mokonzi likidi oyo likidi ya litanga ya kisi ezali likidi oyo likidi ya nini oyo mpe ezali likidi ya ya bute ya mai ezali nini nini oyo mwana toka kati fufu ye atiaka na tota atina moloko babengaka yango likidi eza komona likidi mosusu oyo baliaka nguba ya mai na linyoka mai wana mpe likidi lisusu tika makidi nini oyo takolobelewa liquidation nalobi eza okwa liquidation transport na biso ekomema biso na bino na sociate Voilà. po boza bakangami ndenge bonga transport bongaka yango likidi eza liquidation yo ozwi makambo ya likidi okoti na mbongo na biso seka tokende na bureau tokende na bokende ofuta mbongo ya bainfraction nyonso bosali 200 000 francs na bureau boleka liboso tokende mokonzi ngai moye nakenda na biro ezali te ndenge nazali naza na problème ndenge boza komona ngai Problème nini? ndenge nazali awa naza na coronavirus Nani? ngai Yo na corona. bokangakanga bokange mpe na korona bozokende na kasoko bomemi ngai na biro omoni tete ekuna suka wana lokola yo oza na corona papa yo tokende na bureau tokende na bureau efuta bato nyonso ende kuna soki bomemi ngai kuna soki bokozwa siasa kokunda ngai etali bino mokonzi mbongo oyo wana kasi bino bokui wana mbongo wana eza na coronavirus oyo ya mbongo ezaka makasi awa mbongo wana eza na mise en quarantaine Dans ce cas, tosokola ngo na savon liquide. toko désinfecté yango totanga en quarantaine mokonzi bozongisa biso ata $10 beta yo désinfectant okozwa désinfecté omoni nyonso to yo moto lukati nini zwa $3 ya lobi na yeki na soirée mona kende na butu ya orate nobinga bino telefone eleka te oza mwa mabe makasi oza mwa mabe makasi telefone nange bandeko nabengi eleki te nakoponga mpena kokosela bino vraiment nabengi bino mpena naoregrete masanga vinda vuwa na mesa bato bamela baa te nini oza mabe biso mwa tolali bapongi place okende ezala te ye nalali bapongi naosekuti babenganga taka 10 000 francs pamba shide eza te mene nge nakendanga omela kozeli appel na tomonaki yango te tobanda tovandaki seke ya problème ya réseau mponga nabengi bino koza telefone ba bapixere na ngai libolakisanga nzela ezanga kokangela bino mpena bashida lokwa yo bombela biso ya lobi nga soki nameyone mpo atika mwa ya makasi nabuka na te amaka lelo o tala.
losako bacivile ina katikati ya bato boyi yo zonga eza infraction oli bokendanga ezoyebana te oza mwasi te mobali bino bemoninga ndeni oza na nani mo bobanzi to bobeli mama soki papa bonde republike bonga na papa na wapi kashine na yo naye pa na biso kashine nini yo mama wapi kashine lakisa kashine pa biso yango na oza na kashine mosana wana non lata yo ozina fraction lata biso basoda tozotambola tozina kashine bino bacivile bokena kozala na kashine te ozosala teke eza concordance ozosala désobéissance à la loi présidentielle eza nango bongo te babaki soki otambola na nzela nde otie kashine ngana nanga pa biso na otie kashine kolo bai pene eza libanda eza milieu public na mpe na biso papa na droit otambola nde nyonso nalingi papa boni Nana yebisa- tata nao oloba nanga mokonzi bongo nani ayebisaki yo coronavirus ezwaka bato na kati ya ndako te ezwaka partout il faut ozala nango na kati ya lupango ti na kati ya chambre avolala na kashine ya tolia nango mpe toso na mati moto na matala soki eza te boloba tokende c'est tout mama soki bozala nango te bozwi makona bino mibale toke na biro papa toke na biro okena bango we infraction infraction nini infraction otelemeli ordre ya l'état un agent de l'ordre azoloba yo ozotia maloba infraction leka liboso liboso okendana na wapi nesinge mpe ya po bozolinganga bolingi nga mpo boye na okendanga papa na biloko ya ndeko na mwasi olati liboso tewa tokei te bolinga te na okee te naki olinga o mokonzi aki esala abomination po balinga yango oleki bona tika na okoloba bakenda moto esika mo te na ndeni bakanga bato na kota lipanga bato merci bomakubiangane merci tika na yo nano koloba moto ozobenga neri wana nazoyeba te di yo oza mwasi to oza mobali papa yo moninga ndeni nzambe kohona te ndenge bafraction ezobotama yo premièrement oza nano na infraction ya makasi osali détournement sexuel des oppositions sexe homme to femme eza infraction ya makasi troisième infraction leyo eza exposition corporelle oexpose nzoto na yo mpona mwasi attentat à la lapidaire oza mwasi te ozango mpona tekama détournement sexuel oui eza détournement sexuel mokomanda tokenda na bango na kasi eka liboso papa toke liboso osima mokonzi ya nzoto eza infraction tokei tokenda tokei nakutukumasomane trake otombola mpona okete mama nayebisi bino mama bolandaki bien le chef de l'état alobaki lokwa boboyoke biro na minute oseke boyebi 3 oyo ezali 5000 babaki 100 kashine 5000 wana biso bato tolobi te wa biso tolobi te mosala nga butu na osala mpona yela bino mbongo papa mosali yo osala na butu ebipaso oza nga moyibi yokia na butu ya mpona mbongo na pia bino boniko eloko oyo kanga yo ozolanda boso bazoloba oza mwasi ya motu se respecte botombolanga na trake komanda baba ezela tokosimba bino te jipe eyaya kozwa bino mpo mukamate benga jipe mukamate fo bakende alo komanda fixe kose colonel général major tosolola te acha apele yako papa basolola kaka ti bosola na bango kosola na ngai eza mape likambo oyo oganga makasi eza te voilà lokola ekomi ya débat boye yo tozwa su 5000 te dilola te papa tokoyoka na susu te dilola tokende ozala mpe mwa kimia te mama toyaki na malembe oboyaki koyoka biso tokei foso kashi nango eza 5000 te papa mabe papa bosolola kaka bazala bacitoyen topesa bino kasi midembe pesa oyo ozala ngo tokende papa topesaka 4400 bozokisa to bozokisa bana tendresse te 2000 francs 2000 francs oyo ekene infraction ya mama oyo anokoloba bilobaloba voilà mapolisia ekene infraction na ye komanda tosoba otopesi bino okandeli bino mpe nakosabe tozala bino na butu ebike balie biso mbongo na bolape nzambe na ngai ye
Papa, ozosuba na balabala. Oyebi que c'est infraction. C'est infraction. Dédé, moi puis cacher na. ozobebisa mira bato Détonation. oyebi ke basombaki ti batie peinture oyo bafutelaki yango mbongo papa infraction Papa, c'est infraction osuba na balabala. Bamokonzi. Toke bureau. Problème était. Mokonzi problème était. Bozwa ta 10 000. On est à corruption. On est à besoin corruption. oke biro biso ozangi mbongo po pesa biso 10 000 Azolinga corrompre biso. 10 000 eza moke Bibi na yo. Tozana yango. Tam sous de suite. Oh yo kutozana yango. Transaction biso ça na nzela. Ta 10 000. Ah, papa toke biro. Na malembe nyonso. leka C'est quoi ben école si bakangi bino on me na biro. Tozokenda na yo na biro. Pour ça l'infraction. Bureau ya l'État. S'il vous plaît, papa. Problème nini bona papa. D'ailleurs yo nani na uzokuna biso Papa, c'est moi, lieutenant Motambona. Ah, yo za lieutenant unité ni. Bien caché Barumbu. africaine Tambola bo. So to zwi unité. Dans la unité orange. Na TV wa mega pona solo na bana na Papa, vous allez bossa mon S'il copain. vous plaît, loba toyokana. Papa, nalingi na chande ordre. Puisque na moni bino na papa mokolo ndire bozo déranger tout. Bon ça va na papa. Bon maintenant ça prend na kovo. Ah mais il m'a l'ex ça vient pour Yo. Papa na biso papa. Comment ça kanga? Ah, timde biso, timde ba soda. omoi bino mbale bozokende Papa, la bonne est liboso. Bonne est liboso que tozokenda bango nyonso. Toke biro. L'état bo so na suba kazi. Yo. yo ibonga makambo te yo Toke Papa, yo posa soda. Mozo chalo. Koko na kufa zanga ni soda na kalwano. Bato bayaka na kabila le père. yango sikoyo yo lande na oyo Oh mon atene na ngate. Katoko. Toyokana. Botika papa. Botika papa okinya aki. Konja subi na njera. Je na misubila ekutu. Alobi aza malade. Bazwe loko na yo. Ba mokonzi. Bazwinga billet moko ya 10 $, na 2 billets. Nani azwaki mbongo? Soda waza longo lokola miom. sivile oza moyibi Mokonzi. Azamu. Alobi na yo bimisa mbongo soki te bakanga yo. Bimisa mbongo. Yo mokonzi ndo bino wote. Bimisa mbongo. S'il vous plaît Mokonzi. Pas de débat, pas de débat. Na bikotsa mo tselo kola bambiko bateka na paya. Pesa papa. Ezaki 20 $ na 10 000 francs. Pesa 10 000 francs. Abisa. Sia mutoki na ngaboli yango kaka boy. Mokonzi mbongo tozwi yango na makambo mosusu. Ezi mbongo na Pesa papa mbongo na ye. Papa mukolo bwa koko sabino. Inspecteur. Papa. OK. Mon passier. Na sema ba soye. Kende papa. Yego numba batuka bango. Moya ya poto mabi trésor. Abana pole pole. Regeze. Papa. Ya, mona le mbongo ba soda. OK. oyo asuba esusu ate ozwa yo okoza kazi kibosene yo. Allô, omona. nabokino masolanga na ngana bamete libanga Unokuzo pike yete libanga. Mon général. Oui, naza juste à quelques mètres à commune à Lemba. Ana ben civique moko awa. Hey!